doit mettre sur pied une... Dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Salut et bienvenue sur cluboriginal.com. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. 5 minutes, il y a Lelo, Ezali, Potoye, Bissabino, déjà que, Tantoye, Sarabino, que président de la République, Nabiso Fachi Beton, a yoke la base. A yoke la base. Parce que ayebi que base Moutou et commissaire président de la République à partir à Genève, tant base et PCA ultimatum à Betichita Sima à yoke base. Donc Makambo Tolobaki dernièrement concernant donc équipe où il y a commission, il y a coronavirus, na ministre il y a santé, donc président de la République à Witaki convoqué bango. Au moni suite il y a bateau to lekisaki donc au bazali interné na hôpital il y a cinquantenaire au makambo bazali clarté au to qui président de la République que président de la République na biso pitié na mutute to tchaki confiance na caméra tala makam caméra sali biso donc yango wana to zali vraiment kolobake donc l'équipe na makamunyo surtout il faut tika la biso na biso bino bokansi neti petit nanga gimisho wanzo wazali deuxième personnalité na marché okansi akoki ko trahir président de la République akoki ko trahir yete kinwa ni masamba kamitatu o azali donc envoyé spécial na présidence est-ce akoki ko trahir jamais donc yango wana to lingi susu makambu wana teke boyina boyina mbongo bato azoka ke mbongo ye o boye bato bazali internet kuna na hôpital kuna ya cinquantenaire bazali kolia manœuvre bakis manœuvre donc bazoe sabango kuna ke l'état pesi mbongo te au moment où président mbongo ezalaki débloqué donc makambona tokoki kotika yango lisusu te donc avant to la sabino ba image au président de la République ayambi donc commission il y a makambo coronavirus docteur Mouyembe na ministre ya santé tozongi c'est la bino na boka ba maman oyo na ba papa o bazali interné na hôpital il y a cinquantenaire ndeng ba se plaindre bota la bino moko na ba image botenga olobini papa zela mami bomba olobini je dis ceci comme nous sommes là nous n'avons pas un petit problème infractionnel vrai ou faux. Vrai. Alors, on s'étonne comment on est séquestré ici pendant des longs jours. Pourquoi? Il y en a qui ont terminé leur traitement, il y en a qui sont en cours. Et qu'est-ce que nous allons faire? Tout ce que nous pouvons faire, c'est de sortir parce que nous sommes libres. On ne nous a pas arrêtés pour des faits infractionnels. Vous comprenez ça? Ah, donc nous n'avons pas beaucoup d'histoires à raconter. Nous allons sortir parce que nous avons encore notre liberté. Ok. Papa, il y a la télévision. Tout le monde qui va lobby que oyoki maladie, il y a qu'à pas ça lisayoto. Il y a qui peut pas ça lisabiso. Tous les traitements pe sili. Si quoi, tous les batés. Eza inerbe, eza hôpital ya bibiso ou bien eza li gouvernement. Pour se retourner, il faut que le gouvernement. Le gouvernement, il y a tout le monde à été. Il y a l'hôpital à l'hôpital inerbe. Inerbe, il y a riposte. Il y a riposte contre le Covid. Beaucoup de gens sont pas des résultats. C'est quoi les résultats? C'est les résultats. C'est quoi les résultats? Ok. Ngai revendication Ngai Ezali. Ma revendication est celle-ci. En fait, je suis ici au cinquantenaire depuis 32 jours. À notre grande surprise ce matin, on a surpris le staff de l'hôpital en train de parler avec l'équipe Covid-19. Voilà.
le coordonnateur et sa suite. Mais nous étions surprises. Vous allez vous référer à la vidéo, la première vidéo que nous avions pu capter de leur discussion. Le staff de l'hôpital dit qu'il n'a rien reçu comme argent. Suivez dans la vidéo qui précède, il dit carrément qu'il n'a pas reçu un seul dollar du gouvernement, il n'a reçu aucun argent. Donc le manger que nous mangeons ici, c'est lui qui paye, et les médicaments, c'est lui qui paye. Par son propre argent. Par son argent. Donc, lorsqu'il nous a dit ça, moi je lui ai répondu que nous ne nous adressons pas à vous, nous nous adressons à notre gouvernement, le gouvernement de notre pays qui nous prend en charge ici au cinquantenaire. Mais nous sommes quand même désolés de constater que nous étions séquestrés. Nous sommes séquestrés ici au cinquantenaire parce que nous avions déjà terminé nos traitements. À notre grande surprise, on amène de nouveaux malades. Alors que vous avez déjà terminé votre traitement, on vous emmène un nouveau malade qui débute avec son traitement dans la même chambre. Et lorsqu'ils sont venus nous prélever pour un test de contrôle, on était toujours positif. Cette situation nous a inquiétés. Et encore hier, on voulait encore placer un nouveau malade dans la chambre, disant qu'il n'y a pas de place. Mais pourquoi est-ce qu'on ne libérerait pas ceux qui ont déjà terminé leur traitement, pour qu'ils aient assez de place et placer les autres, les nouveaux venus? On nous mélange, on ne comprend rien, on ne sait pas comment ça se passe ici. Nous voulons une seule chose, sortir, que le gouvernement paye, que le gouvernement paye ou ne paye pas. C'est un problème qui peut se faire administrativement. Ils ont les noms de malades, le nombre de malades qu'eux ont soignés ici chez eux. Ils peuvent le faire avec le gouvernement même plus tard. Mais qu'on nous laisse partir. Papa, Tolembi, au juste, qui n'a biso poto kufa. Si on a ceux qui to kufa ka, wanande sikoyo banga bazomba mo babimisi biso, baki okunda biso. On en a marre. Le staff a dit que mango na yeli mtezolesa biso ndezo futela biso nyonso. Le gouvernement n'a rien donné. Il a dit par ses propres frais que nous mangeons, que nous buvons le médicament. Et en ce moment, on s'abusait. Nous voulons que le peuple congolais, le gouvernement vienne sortir de là. Ça fait beaucoup de jours que nous sommes ici, on ne prend plus de médicaments. Nous voulons sortir. Ministre de la Santé, Ozoyo Kabiso, Toza Aposa Tobima. Baboy Tobima, Pombongo Ezate Bofutite. Il a un résultat. Oh, tu es Tolembi. Où est parti les 1 800 000? Où est parti les 1 800 000 que le gouvernement a décaissé pour la prise en charge des malades? Hein, on ne voit pas ça, on est séquestré. Docteur Mouye, bon, problème il y a coronavirus. Coronavirus, et ça maladie le coût en Congo. Vous êtes au Vandi en cinquantenaire. Tout le monde a en bonne santé. Oui. Donc, il y a rien que la chloroquine de merde. Oh, bah, ça va tout. Pas tous les jours. Bato va koufi na coronavirus boki na cinquantenaire ngana vivre yango. Bakoufi na corona T. Bakoufi na négligence. Lundi on koufa ki akoye ka sali hémorragie cérébrale. Ba ko traiter 3 heures après à koufi. Bakomi en coronavirus. Papa ya koufi mukolo biso to yaki awa na cinquantenaire. Azana maladie ba sucre et tout ba tension. Négligence. Boko mona vidéo, tokotina no vidéo papa na sali crise ye moko, abini fulufulu na zolo, ayi ba okuté ba komi coronavirus. Makambo ezoleka na mboka oyo bozokanga bato suna ba kasho, bozokanga bato suna ba kasho ba détourner et tout. Docteur Mouyembe azoyeba o azosala parce que tango bayaka ko visiter la maladie té tango hôpital les ont réclamé que bazo zelo côté le gouvernement. Docteur Mouyembe ayi makama azosala pona kolia mbongo yena ministre de santé bayebi bazo kita sur terrain té parce que basi bayoki banzoto na bango bayoki santé na bango malamu bokanga bango apoti mutakobela akufi bobi coronavirus eza até bo libérer batou.
bino autorité en charge muyembe ya libéré bato hôpital tika baaventure asala baaventure de merde na ye suki oki te tosali boye po tosisa bacure Où est parti les 1 800 Où est parti les 1 800 que le gouvernement a décaissé pour la prise en charge des malades? On ne voit pas ça, on est séquestré. Docteur Mouye. Bino Bolandi, to la kisaki yango mais lelo to tenaki tozong c'est la bino po boyoka mais ndengi to yebsaki bino ka ke donc président de la République ayoka la base président de la République donc vraiment 5 minutes et comme akesika o il faut comme botala binomoko président de la République a tardé donc déjà yokaki ba makambo donc je suis sûr avant bisotoloba yokaki yango donc botala ke ayambi donc commission ana ya coronavirus où ils allaient donc présidé par docteur Mouyembe ou assisaki Ebola donc na ministre ya santé donc botala ndeke ba yambaki bango et puis déclaration donc interview oyo ministre santé apesaki en sortant na audience wana bino moko bolanda na bilili. C'est dans le respect strict de la mesure de distanciation qu'impose le Covid-19 que les membres de la task force du ministère de la Santé et du secrétariat technique du comité multisectoriel de la riposte contre le coronavirus se sont retrouvés ce mardi 5 avril autour du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour une séance d'évaluation de cette pandémie en RDC. La problématique des écoles en cette période où l'on tend vers la fin de l'année scolaire, le plan de décontamination dans les centres pénitentiaires sont autant de points débattus au cours de cette rencontre. Pour le ministre de la Santé, Eteni Longondo, la situation générale du Covid-19 en RDC évolue bien. Nous avons eu comme constat que l'évolution de la riposte globalement va bon train et que le quelques pics qu'on a connus pendant la semaine passée, c'était plutôt lié au fait qu'il y a eu une contamination au niveau de la prison d'Indolo. Ce qu'on fait maintenant par rapport à ces pics qu'on a connus, nous sommes en train de travailler au niveau pas seulement de la prison de Ndolo, mais aussi de la prison de Makala. Nous allons continuer à imposer le geste barrière. Déjà là, par rapport à ceux qui étaient contaminés à la prison de Ndolo, nous les avons mis de côté, c'est-à-dire nous les avons isolés. On a dressé des tentes à la prison et on a aussi donné des lits. Et aujourd'hui, si on va ajouter d'autres lits, je crois que nous les avons isolés et aussi nous avons désinfecté le pavillon de cette prison-là pour que ceux qui sont sains ne puissent pas être contaminés. Donc, c'est que nous allons demander aux prisonniers, il ne faut pas qu'ils insistent pour que leurs parents qui viennent avec la nourriture entrent en contact physique avec eux, parce que c'est ce qui est dangereux. C'est-à-dire les gens qui sont en dehors de la prison peuvent être contaminés parce que la maladie est en dehors de la prison. Et malheureusement, il y a eu des prisonniers qui se sont entêtés et qui ont joué pour que leurs parents puissent leur apporter la nourriture, ainsi de suite. C'est ce qui s'est passé. Mais nous sommes en train de prendre des dispositions pour que cela ne se répète pas. Et aussi, à Makala, je crois que nous avons un plan de décontamination et nous allons aussi sensibiliser les prisonniers. En dehors de ça, il y a le ministère de la Justice qui va aussi développer un plan de désengorgement de ces prisons-là. Nous avons aussi parlé de la problématique des écoles, parce qu'il faudrait voir, nous sommes en train de tendre vers la fin de l'année et voir ce qu'on peut faire pour qu'il n'y ait pas une année blanche, pour que les enfants reprennent leur classe. Alors nous nous sommes dit, avec l'ordre du président, que nous allons constituer une commission pour étudier le cas, parce qu'il y a d'autres provinces qui n'ont pas la maladie et dont les enfants ne fréquentent pas. Nous allons voir tout ça pour qu'on puisse apporter un conseil au président et voir ce que nous pouvons faire pour que l'année ne soit pas totalement blanche. La population doit continuer à respecter scrupuleusement les mesures sanitaires en vue de se protéger contre le coronavirus, a insisté le ministre de la Santé publique. Quand on va, par exemple, à Ngaba, à Massina et partout ailleurs,
voit que la population vit comme si de rien n'était. Et pourtant, nous avons la maladie chez nous, déjà. Il y a des gens qui meurent, il y a des gens qui sont hospitalisés, il y a des gens qui sont contaminés, qui sont là. Et à la télé, à la radio, il y a des affiches pour sensibiliser la population, que la population sache que la maladie est bel et bien là. Donc, Binomo Boito Landa, tant que Sara Bino, président de la République, Azali Congolais Net Bisso. Donc, passe na Bisso, Azali passe na et puis président de la République, Azali le sous na confiance na Moutouende, donc vraiment en amont. Donc, ko kanga bango de bandeli parce que ko tikate ba yibi après ba kanga ye koma makambebele oh non donc asali le côté donc ezali donc azali ndenge balobaka na ba terme juridique présomption d'innocence au bona boyale ala komiko balko akomo botel le loti lelo donc caméra zakuna donc démission ezali ko yate donc lelo bisonde to bimi batu mabe or ye muta trahisa donc peuple congolais a trahisa plaît à trahisa Félix Antoine Tshisekedi yango tozali koloba donc élection oyo ya yasima à Vincent ma président de la République s'il s'agit qu'on reporter ngo et qu'on la reporter donc avant et ça il faut tout ça la recensement donc congolais surtout azui carte d'identité parce que tobo yambalo parce que tobi que présent au gagner lia bango parce que ma solo ozo izo sala masiko donc muta osala ngo ezate donc ba monate ba soldat ba malisa bango ba solde na bango na kansi na laxi bino bozo otala donc ba saut de moto ezo sala et puis siko tant to comme na ba saut de cheval to comme ndeki congolais abando mona ba saut de moto na bamboka mususu okezali loko pamba et salami na mboka na biso donc yango toningi penda président tango gagner donc discussion coûte aux alaté parce que et aux alaté makamoko boy donc congolais tant congolais lia penza lié na tongo alié na midi alié na soir congolais libume comme ko vimba ya santé oyebise makambo ya mende tsiko tozabo yo kende ko critiquer Félix Antoine Tshisekedi pas ba soda on dit makota boloka o beto babal na mutu donc yana to lingi penza ke donc mbala oyo penza avant élection salma parce que na kanamba bandai ko reporter l'élection zo sala le côté zo boma bato donc biso to sengi élection avant salama donc recensement ba carte d'identité et puis tout est causal la clair et net après élection et salamé pour to boyi ke totala ba élection na ba congolais baza soki kombe kanamba kotisa ba rwandais ba tonda wana donc il faut vraiment tout ça là recensement to parce que ya suka ezaki 1984 recensement suka na mboka na biso et salama yango oh na kisasa soki kombe de millions to yebité banani bazali ba congolais banani bazali ba congolais donc élection présidentielle na élection yo surtout o ekosala meko ya wana il faut recenser ça la carte d'identité et puis la penza babiloko moko donc numérisé donc élection ici na 18h na 20h déjà to comme on déjà donc ba makamonyo surtout donc vraiment avant to continuer bino boyebi ke mikolo nde tozo bongisa bino ka boyeba ke donc il y a le choix mi TV donc koti na kati ya masolo donc tozali na le messager Galate 4.16 azali ko préparer émission moko ekozala vraiment pour na kozongisa batu banzela ba fa kwa nyoso tu na batu nyoso tu ba sala makambu ya mabe donc boyo kabino moko bande annonce il y a le messager Galate 4.16 oyo akoleka et pas il y a le choix mi TV. Bonjour, bonsoir peuple congolais partout dans le monde entier bipa bozo kolanda biso na moment oyo. C'est bel bien moi votre humble serviteur, le messager Galate 4.16 à votre service. Na beleli ba mama ya faso, congolais, congolaises partout. Abonnez-vous massivement na Yalolo Swami TV, Waba Swami TV, partenariat na Klebowa TV César Ngadi. Oyo kozala chaîne ezana kati ya service na bino peuple congolais. Chaîne oyo ekolobela, oyo tu etali social ya peuple congolais. Ekolobela oyo tu etali politique à peuple congolais ekolobela oyo nyo etali spirituel à peuple congolais Yalolo Swami TV partenariat na Klebowa TV César Ngadi. Alors congolais congolaises ba mama ya faso association Fati Solution original bo s'abonner na Yalolo Swami TV partenariat na Klebowa kuna boko mona les messagers nazali passe partout na service na bino peuple congolais toujours zela li foot na biso pas nzambe boko mona les messagers tokolobela onyo setali lutte contre les antivoleurs et changement de mentalité mbongwama ya bizaleli boko banda kolanda biso na Yalolo Swami TV Klebowa TV
tokomanda koleka pona kolobela oyo nyonso tali intérêt général ya peuple congolais parce que Congo ya lobby ezo senga ba vérité si vérité toko tele le bantivaleur oyo ezali lokola ba Vital Kamerhe bantivaleur ya Batambwe Mwamba bantivaleur ya Baboshab bantivaleur ya FCC bantivaleur ya les Kabili bantivaleur nyonso boyebi baza responsable ya malheur ya peuple congolais sans pitié na ya lolo Swami TV kuna sans pitié ce qui les messagers qui sans pitié bozana intérêt ya kotambusa mamalamu bozana intérêt ya ko restaurer conduite na bino otongoto de la bino yango wana abonnez-vous massivement batoto ya Kisangani batoto ya Chopo batoto ya Mangobo batoto ya Makiso abonnez-vous massivement chez Yalolo Swami TV partenariat avec Kleboa TV César Ngadi. C'était bel et bien moi votre humble serviteur, le messager Galate 4:16. À cause de la vérité, on devient l'ennemi. Merci et à bientôt. Au revoir. Sikoyo, donc Binomoro, Boïti Golanda, donc rendez-vous très prochainement, donc c'est Meno Kaka, donc avant samedi, donc on est déjà parti à vendredi, donc Galate 4.16 donc azali wana donc boko sepela bozala déjà yako sepela donc ndengi tozali ka koloba président na biso confiance na mutu susute tozila raté ba yiba après ba kanga bango na boloko ba koma koloba onga na yibite bona il faut ko kanga bango dès le départ donc tozo la sabino siko bomona ke ezala kilika moka malamu e bandaki ko salama jamais na mboka na biso donc congolais azala côté moko boye akangami ale batindi avion zué bazongi na mboka e salami kaka na Félix Antoine Tshisekedi Fachi Beton ndenge kaka donc enseignement gratuit ndenge salama donc mutazo marqué makambuna azokota na histoire ya monde entier ezali Fachi Beton botala ke ezali makamoko bien donc batindi avion bazwa batu na Dubaï bakangamaki kuna pona makambo yo donc na Kanambe ezalaki te soko kangami quelque part ozotu na kuto banda kuto ndenge baba yo ke no sa nini kufa place ozali wana mais président de la République atindi ba avion mibale eye memi bato mais problème ezalaki wana te wana ezalaki moyen ba ko sezate pour moyen bazwa charrette te ou bien eloko moko te fallait ka bazwa avion mais bato wana tango baye hébergement na bango ba yebi que président de la République ba débloquer ki mbongo président de la République azali moi na poto par moi na poto kola na ba condition bien azui batu ba tia bango na bien mais batu oyo ba zu responsabilité wana ba liambongo ba zu batu bota la place ba ocha côté to la sabino eza ba mama monique bazali makambo jeune mama zala net moi na mobile te moi na mobile ko se démerder pour na makambo sous mais ba mama bota la batu ba witi Dubaï bazali na ba condition bien bota la esika ba lalisi bango ezali na maona motema botala bino mona ba image kana biso mo peto za la kimia to za la calme place ba yo cha batu yango to za soki na mitendi to yeba place to zate so na mitendi so na place nini soki ba Congo to zo yeba te batu balali to lali ya kotelema ta ba mama nde bazolela ba mama ba olela boto za place a vanda te za place ba yo cha biso soki pesa kuzu soki pesa nini ba chambre nyonso kabo identique ba chambre nyonso kabo ba mama bazolela boy ba mama baolela boy vraiment o eza nini to uti na mboka musika propre bongo to yeto ya na mboka na biso mo peto botala na tani si tongo na fani boy botane na fani na tani si tongo boy na lali boy ko na okoka na ngate botane na lala ki boy ti tongo ndenge tani boy ndeko na ngaputa ko kite na vi fula na la pesi ndala likola fula oil to abati likola mbetu ndala likola fula oil vraiment boy humidité boy dans la saleté dans la place Kamemi ba malade eza malade na kolala awa te komela la libanda na problème na sera déjà problème parce que c'est docteur nanga docteur pangi ana on va so amoni o kama so amoni place batenga na so na problème environnement zo nanga ekokaka poussière te ekokaka salité te ndakoka ko respiration esalinga bongo esalanga pema na ozwa pema so na zipo mababa ngaki na coronavirus oh esa ndenge nanga même na ndako nanga na kombo la rate
ndakoka ko respiration esalinga bongo esalanga pema na ozwa pema osala nsi pema babangaki na ye na congolais virus oyo eza ndenge na nga même na ndako na nga nakombolaka te nasimaka eloko ya poussière te parfois solo natiaka te mpo osala mekotya ekoetufe nga pema solo humidité na okoka te lelo nazoyesa bino nakomi naya koza deja étouffé na okoka lisusu te étouffé bandi toyaki na kosiko te bamiso akomi koposola mpo na solo tozokoka te. Bon, tout bien, hein? Après, tout bêti, après, tout solution dans ma confiance. Donc, présent, c'est plus si biso bonabo. Ah, ouais. Ok. Et le sang ainsi nassé. Donc binomo boito landa ezali pasi na maona motema basi wana bango moko bayebi boyebi ke balobi mabete balobi bango moko bayebi ke bayebi saki bango mbongo ezali ki débloquer pour balala na besika malamu mais bake bayibi mbongo parce que zani tokolo ba makamusu te bayibi mbongo tala place bake ocha batu donc batu akozwa maladie bazana corona te bakozwa biso ba maladie mususu bazwi tala humidité place batu azolala donc congolais azana mawate congolais azali donc a mesana esprit ya koyiba tongo bazaki na kanambe mais avec président de la république ezali eloko moko ekoko sala maté donc yangwana vraiment il faut total la makambo au président de la république total la ba makambo parce que ezali makambo ekoki vraiment ko sala malisute na mboka na biso. Donc nous allons marquer une pause publicitaire donc comme on a toujours l'habitude de faire donc avec nos deux partenaires donc Sepela TV na Romain Ilunga le grand traiteur. Restez connectés sur cleboisoriginal.com. À tout de suite. Rome C20, service traiteur, organisateur d'événements, allant du cocktail en passant par les akouskis et le traiteur qu'il faut. Vous avez toutes les spécialités, africaines, européennes, asiatiques, du monde entier. Quel goût, quelle perfection, quelle propreté. La dégustation est au rendez-vous grâce à Rome C20. Vous savez les contacter au 0032 465 22 11 72. Rome C20, le meilleur dans son domaine. Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo mais ma biso on a 4K machine ma daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.
Donc, Binomoko, Bolandi, partenaire, na Bussomi Balé, on a le partenaire éternel, donc c'est Pela TV, donc Décoder, Yaba Namboka, et puis Romain Ilunga, le grand traiteur, Oyazali Nakatia Belgique, donc besoin déjà contacter parce que date des appels à mon boulot, après confinement, ils allaient vraiment mon boulot. Donc, avant tout cette émission, tous allez que sous c'était, Neto Sarabino qui est président de la République, avec la base. Tous allez la chance parce que tous en a moins Namboka, Quinoa, donc sur les Cambouis, ça la biso passi. Vraiment à côté de ma bomone penza que donc assez azol les katang ou azoli pouvoir moi si mon ba bengane nandaku a witi église azol les kaza ko obligé télématé à telemi li kamuni ni mama mao ba bengani ngana ndaku nanga banke alobi almitundu mama zonga na kati parce que mon thème déjà boboto. Donc, bon, on n'a pas bima côté mon donc azo tellement cortège parce que présent sur azo bima beaucoup tellement habité les melaté parce que comme ma capacité sécurité parce que beaucoup tellement on est dans le kameneti azamo na nzamba ko ko mon n'a pas cité à tellement ça cortège parce que ezala kandeng wanate mais il faut à aider bande konae donc tous allez ko le baka que présent ko yoke la batu sous mawate confiance cité parce que on nous a entouré na ba mi yibi ba fa quoi donc talaka kamera makamba sali donc confiance ezate to sepeli ndenge au convoquer. Donc commission ya makambo Ebola donc bosala na ba compte ba peso ba compte ba ebiso makambo tezo parce que bato bazali ko respecter bato bazali ko lala na ba condition mabe mbongo oyo ebimaki bato o bazana bopito bazali ko mona yango te to tieleki bino ba image donc vraiment président de la République to yebi ke to ko compter na o soki likambu et Salemi ozalaka toujours derrière peuple donc président de la République biso déjà na 5 minutes tozalaka na confiance mais yebaka ke okoko compter na biso soki likambu za clarté tokoloba yango po oyeba ndenge nini okoki kosala. Donc comme na suka ya émission na biso ndenge na ebsaka bino ka que je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude de faire. Donc je reste toujours friand de vos commentaires, suggestions, observations, même critiques. Donc n'hésitez pas à me les faire parvenir directement sur notre compte YouTube ainsi que sur notre site kleboaoriginal.com. Ce que tu commis na suka ya émission boyebi kaka ke base to tikakate to pesaka base bambote et puis ba remerciement parce que ba boule mususu biso tozoka awa ewitaka epai ya batu balandaka biso misusu balandaka ba bengaka te mais même sou bazalaka na courage ya ko benga. Donc tokobanda kopesa mbote na petit na biso Baïs na kati ya Melun Baïs vraiment tokobosa na yo te tokobosa na yo jamais donc na makambo sala vraiment pour na mutu na biso donc l'honorable Ziko Mayele donc ozalaki yo moko te Gigi Chibangu donc Memi Penza vient na bino tina suka donc merci na fidélité na bino na 5 minutes avec César Ngadi Tokei tout de suite na États-Unis d'Amérique pour repesa mbote na Niki Nyanga mama social donc to bosani pété to bosana te mama Elodie camarade ya mama Niki Nyanga Mama Oyanzela Mino na Monoko, donc merci beaucoup na fidélité na 5 minutes avec César Ngadi. Donc ici qu'on a kati ya Belgique pour nous ça Lolo Munongo donc Lolo Munongo azali massa ya Doudou Swami Doudoulé donc Lolo Munongo ba mbote ebele donc ya azali moninga ya Brice Mpiana donc merci na fidélité na bino na 5 minutes avec César Ngadi. Na ici qu'on a kati ya Paris pour nous repérer ça petit na sacré fumu na mona vraiment ba commentaire na yo donc ezali penza bien Hollande la ka ba dossier ya émission ya vient na César Ngadi donc vraiment donc ici qu'on a katia London Bobby na katia London vraiment toko bossa naka jamais donc José Kanwa ki kakamene na le maître de maître Wera Mukuna ainsi que maître Raja Moule donc vraiment toko bossa naka bango jamais tokei awa na kati ya Melun tozongi na kati ya Melun pour na repesa donc amical ya bana ya Lemba par le biais de son président Francis Elanga na mwasi na ye Nene Makumbu donc balandi minene il y a 5 minutes avec César Ngadi donc ceux qui nazokanisa Lemba donc na repesa susu petit na ngai donc papi def là donc moi na Lemba na kati ya Paris na za pic petit na nga donc base donc surtout ça toujours na kati ya Damaki na robosa na te lourd waje ye penza pic petit na nga donc batu penza base na ngai donc sentir penza ya parler donc vraiment na robosa na te donc ko pesa mbote na égide de fer merci à trop na fidélité par obligation égide de fer donc na robosa na te et puis sans oublier munganga na biso Jean-Paul Jamba donc na komi na suka ya émission na ngai donc merci de l'avoir suivi. C'est la fin de ce 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. J'aurai le grand plaisir de vous retrouver dans 24 heures pour un nouveau numéro. Cette émission a été réalisée par le grand réalisateur Yalolo Chouami, assisté de Doudou Swami Doudoulé. Restez connectés sur Clébois Original. Vous n'avez pas tort. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas,
Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Kanambe tokozoye, il faut voir Masolo Nambuchu. Penadikos. À très bientôt.